Mbote mingi bino nyonso bokolandaka biso na kati ya arche de la repentance topesi bino mbote mingi sika nyonso bino bozwami tika ete tata nzambe azala na bino nyonso mpe mbote lisusu epai na bino baye oyo bobeti libakumba ya liboso mpona kolanda biso na kati ya arche de la repentance topesi bino mpe lisusu mbote nzambe azala na bino nyonso na eliki ete ezali mbala liboso kasi kozala mbala na bino ya suka te. Na mokolo ya lelo toye lisusu kosolola na bino ndenge tokosololaka ntango nyonso malako ya nzambe. Lelo toye lisusu na mwa mobeko moko kaka ya nzambe tomeka kosolola yango mpona tokomeka kokolisa kondima na biso mpona toyeba baerreur nini tosalaka mpe baconséquence na yango ezali nini sur le plan spirituel oyo komemelaka biso mpe pasi na bomoi na biso. Yango toye kosolola mokolo lelo mpona kolekisa ntango mingi te nde tokotanga mbala moko na mokanda ya bomoi tokozwa na mokanda ya Exode chapitre 20 verset 13. Tobandeli lisusu mokanda ya Exode chapitre 20 verset 13. Soki tozwi etangelo ezali boye: tu ne commettras pas de meurtre. Okoboma te ndenge Bible elobi na biso. Siko motuna ezali epai na biso bato, nani moto nanu aboma te ayebi ke nanu aboma moto te to mpe nani akobomaka te. Esika ozali na ndako, esika ozali kolanda, esika nyonso mekokanisa oboma, okobomaka to mpe okobomaka te. So tokomi wana tokopesela yango réponse, kasi réponse oyo tokopesa mpona toyeba soki olobi solo to mpe te tokotanga mbala moko na mokanda ya bomoi nde tokotanga na mokanda ya Matthieu chapitre 5 verset 21 jusqu'à 22. Tobandeli Matthieu chapitre 5 verset 21 jusqu'à 22. Elobi boye, wana kolo yesu mutazali koloba, ye mutazali liloba, alobi boye: vous avez entendu qu'il a été dit aux anciens, tu ne commettras pas de meurtre. Celui qui commet un meurtre sera passible du jugement. Mais moi, je vous dis, quiconque se met en colère contre son frère sera passible du jugement. Tout ce qui est en place wana, na verset 22. Ne bandeli nango lobi, boyo kaka balobaki okoboma te, mais nga na lobi oyo kaka akangi kanda pa ndeko na akangi ndeko na ye kanda abi azali passible du jugement ndenge oyo abomi. Donc kokangela ndeko na okanda ezali koboma ye. Motuna ya zongi lisusu, yo moto olobi okobomaka te, vraiment oza sûr kobomaka te? Toyoki biso moko ndenge kolo salobi, le fait de se mettre en colère kaka contre ndeko na yo, donc eza déjà koboma ndeko na yo wana. Boni mingi katikati na biso tokangana bakanda tina kati na l'église, mokonzi ya église na oyo bayokanaka te, tokobomanaka biso moko. Me bakoya kosenga biso su basali ya nzambe mabondeli mpona mboka tobondela, toali kobondela esika bato bali kokufa, ekosunga likambo nini soki biso moko tokobomanaka? Yango mokanda bomoi elobi, soki olingi okepesa likabo na yo mpa ya nzambe, okanisi kaka ke oza na problème na ndeko na yo, tika nano offrande na wana kende koarrange yo na ndeko na yo, bongo nsima okozwa offrande na yo okende kopesa yango epai ya nzambe. Omoni nani moto akobomaka te? Nani moto nanu aboma te? Tokomona mama aza na kanda ya mwana na ye, alobi ndenge ozokende boye kende bakende tuta ota na prince okende kokufa. Après quelques minutes bakoya koyebisa mama wana ke mwana na ye akufi. Mama bandi kolela, na nsima ntango otuna mwana akufi ndenge nini, babi mwana wana batuti ye na mutuka esika nde kokende akufi. Mama kanisi likambo nga nalobaki. Omoni obomaki déjà kaka na kati ya maloba na yo ntango yo moko olobi ndenge Proverbe chapitre 18 ndenge olobi na biso na verset 21. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue, quiconque l'aime en mangera le fruit. Proverbe chapitre 18 verset 21. Donc yo mama ntango olobaki na mwana na yo
okende ta kokufa esobomaka ye. Omoni boni lelo toza na bakanda entre biso tokoyokanaka te tokobomanaka biso moko me toali koloba ete mboka ezali kotambola malamu te bato bali kokufa. Mais le spirituel précède tout. Tokobomaka sans pour autant toyeba. To continuer la lecture toujours dans verset 22. Et Jésus-Christ a dit, vous avez attendu qu'il a été dit aux anciens, tu ne commettras pas de meurtre. Celui qui commet un meurtre sera passible du jugement. Dans verset 22, mais moi je vous le dis, quiconque se met en colère contre son frère sera passible du jugement. Donc tout est le bel. Abaxi sur celui qui dira à son frère Raka sera justifiable du Sanhédrin. C'est lui qui lui dira insensé sera passible de la gêne du fait. Kofingana. Oeza makasi pana biso peuple Congo. Kofingana. Abiso lobi na ndeko no Raka. Oeza lokola idiot vide. Donc ils sont bomiés déjà. Yango te po biso tokosalaka. Soko fungoli YouTube otala makambo na biso peuple Congo. Ata mokolo moko koyoka esika moko mafinga ezali te. Donc tokobomanaka déjà. Tant ozobaki bazoboma bato na est bazoboma mais yo pe oza kofinga donc ozali koboma. Omona ndeko aza kofinga ndeko na ye peuple Congo aza kofinga ndeko na ye tala mokuse lokola ntaba. Obomi déjà mutu wana na ndenge nini? Tanga Genèse au chapitre 1 verset 26. Dieu dit, faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Donc moto ali image ya Nzambe. Tangu yo ofingi ndenge wana et mokuse lokola nyantaba elakisi déjà que olongole image ya Nzambe, olakisi déjà que Nzambe akelaki malamu te. Donc bomiye. Pambate na verset 27 wana na Genèse chapitre 1 verset 27 alobi que l'homme et la femme ont été créés à l'image de Dieu. Donc tant au fingi mutu ndenge wana olongole image ya Nzambe obomiye déjà. Omona mutu azofinga moninga na ye tala libumu lokola rhinocéros. Obomiye pambate olongole image ya Nzambe. Obomi lisusu nyama wana rhinocéros wana o Nzambe asala pambate Nzambe ndenge akelaka ye na libumu na ye ndenge wana po kitoko na ye ezali ndenge Nzambe asalelaki ye azala ndenge wana. Donc tant olobi na mutu libumu lokola rhinocéros donc ofingi na nyama wana obomi pe lisusu nyama wana. Donc elakisi ke Nzambe akelaki mabe ofingi lisusu Nzambe pambate na Genèse chapitre 1 verset 31 Dieu dit que tout ce qu'il a fait Dieu vit que tout ce qu'il avait fait était bon. Donc Nzambe amoni ke o nyuso asalaki ezalaki malamu. Yo lakisi na Nzambe ke rhinocéros wana azalaki malamu te ndenge Nzambe akelaki yango ofingi mutu ndenge wana. Obomi so na nyama wana ofingi so na Nzambe pambate Nzambe okangi Nzambe lukuta ndenge Satana alokosaki bakoko na biso Adam na Eve ke Nzambe alobi na bino boakosi bino pambate so bosali boye bokoma mayele lokola ye. Donc olakisi ke Nzambe aza lukuta ndenge alobi ke nyonso yasali eza malamu. Donc olakisi ke nyama wana Nzambe akelaki mabe mutu wana olongoli obomi ye yango moni Yesu alobi ke soko ofingi kaka ndenge wana obomi. Tala sika nini toali kokende. Omona mosali ya Nzambe aza kofinga ndeko na ye. Mosali ya Nzambe tala matoyi milai lokola lapin. Toujours la même formule wana obomi mutu wana Genèse chapitre 1 verset 26 kende na chapitre na verset 27 kende na verset 31 tout ce que Dieu a fait était bon et bon. Donc yo moni ke Nzambe ndenge asalaki lapin wana na matoyi na ye ndenge wana pona esalaki lapin na ye bote na ye yo moni eza mabe yango ofingi mutu ndenge wana obomi mutu wana obomi nyama wana osakani na Nzambe ofingi Nzambe yango moni babi ke ntango ofingi obomi. Biso baye oyo toza na posa tobongisa mboka oyo tozali na posa kobundela mboka totika koboma. Totika koboma pambate ntango toali kofinga ba idiot toali kofinga bato bazoba toali kofinga bato ba défaut to biso tomoni na ndenge na biso ke mutu baza na défaut boye tofingi ye tofinga mutu ante toali kofinga ne mokeli oyo akeli mutu wana azala ndenge wana.
donc tokobomaka. Yo mutu oyo okisali kindumba zemi boke olongoli ata zemi wana ezalaki ya 2 semaines obomi, ata ezalaki ya 1 semaine obomi, ata ezali ya quelques heures obomi, pamba te osopi makila oza mobomi. Ba oyo nyonso oyo tosali lisu makita na kati na l'église mpona tobomaka, tosali makita koliaka bato kobomaka, tokoti sorcellerie na kati ya église, mais tolobi toyambi Yesu comme Seigneur et Sauveur, mais misala ya kindoki tomi na kati ya église totanga na Deutéronome chapitre 18, totanga malamu na Deutéronome chapitre 18 verset 10, totanga lisusu na Exode chapitre 22 verset 18, nde tokomona makambo nini oyo Bible yali koloba na biso mpona sorcellerie, mpona kindoki. Donc ntango tokosalaka bongo tobomaka, tobomi milimo ya bato ebele, esi tobomi tozonga pa ya Nzambe, pamba te toyebi lobi te, toyebi likambo moko te kokoya, même après 30 minutes abomoi na biso toyebi te, toyebi te so tolali soko tokolamuka ndenge nini, so pe tokolamuka te toyebi te. Esengeli na biso tobongisa esika oyo tokokendaka na nsima ya liwa. Ndeko milimo ya bato nyonso obomi, kanisa oboma mutu akenda bowelela na mutu mobali azwi yo fiancé, azwi so mwasi mosusu, yo moni po yo esika wana otangisi makila oboma. Lelo kolelaka mboka kotambola malamu te, mais yo kosopa makila ndenge bao baza kosopa, ndenge tokolobaka na este totambola malamu te. Yo so sukoli pai na yo polong olongoli poti na liso no polongola na liso ya moninga tobongisa. Na yo oza na poste to pe bapesa o poste moko boye ya mokonzi moko to pe ba militaire to pe esika nini oza ko utiliser poste wana mpona koboma, oza kotangisa makila. Ndeko bongwana tobongwana toyamba Yesu comme Seigneur et Sauveur na biso, totambola na volonté ya Nzambe, totambola na bobangi ya Nzambe, nde na ntango wana lumière ekoya na bomoi na biso pe na kati ya mboka na biso. Tobongisa malamu na esika wana, tobanga Nzambe, tozonga na nzela ya Nzambe na ndenge ya solo, ndenge totunaki motuna nani nana boma te, sikoyo na makambo nyonso tolobi. Ndeko na ngai oyo oza kolanda, vraiment ti ndenge olandi makambo boye nano boma te to pe kobomaka te, tobosani likambo moke na biso oyo tokolandaka bato bazali kofinga, bazali kotiola, tozolanda mpo tosepela na biso tozali koparticipe na lisumu wana ya koboma, pamba te balobaka oyo asimbi ligorodo na oyo aza kokata bango bali bazaka ndenge moko. Toyeba kobongisa milimo na biso, toyeba kosukola kati na biso tokomisa yango pembe, tobongama pamba te toyebi lobi te. Eske baye oyo nyonso oyo tokobomaka to pe biso oyo tomesana koboma ata oyo tokosalaka songi tokobomaka bato wana, pamba te tozali kotiola, tozali koseka, tozali kofinga bango, tozali koboma bango, pamba te tomoni ete Nzambe asalaki bango malamu te, biso nde basali biso malamu. Tobongama. Eske biso baye oyo nyonso tokosalaka misala wana tokomona bokonzi ya likolo? Totanga yango na 1 Corinthiens chapitre 6 verset 9 à 10. Okomona ete ba assassin to pe ba tueur bato nyonso bakobomaka bakokomona bokonzi ya likolo te. Sikoyo yo ndeko na nga oza place nini? Okobomaka to pe okobomaka te? Soko okobomaka oali kozela mokolo nini mpo ete ozonga pa ya Yesu na ndenge ya solo? Tokanisa malamu na likambo wana. Nzambe abikisa biso. Merci.